Bon, on a touché. Tout ici, sous. Tout ici, en haut, sous. On a donc, boye, tu as combien de fois? Par nombre de fois, oh, yo lingi. Neti boye, nazui na bakisi lisusu boye. O chaplir nazwa kite. Farine, erosa la paix à faire. Eko remplace biloko nyonso. Bon, wana siko ototiki. O ezali.